Bato nyonso bakomi Gloria banda musala, Gloria banda YouTube na yo, Gloria banda musala na yo. Mais Gloria yango bozomone nani? Natuna bino, Ado Yuwe, Gloria bozomone nani? Gloria banda musala obanda ofuta bempo. Gloria okozwila yango mokanda. Gloria okotisa mbongo ebele. Gloria biso tozwaka ba 2000 yo okokozwa 6000. Ntango bozoloba bongo bozo raisonner ou bien bozoloba bongo mpo Carine ayoka motema pasi, la Chine eloba mama ye, papa Robo aloba oyo nazoloba sikoyo, bokanisi oyo ngai nakoloba eza nini? Les imbesoko. Mokili yango ezali mpenza elengi. Mbote papa, tala kutu nabosana na nabeta prière. Mbote ba papa na ba mama. Est-ce que napesaka bongo? Po vraiment ezo troubler nga. Mbote ba papa na ba mama. Mbote ba rando na bato oyo namoni colère eleki ou bien nini na dose. Ah, mbote ba papa ba mama non. Mbote ba papa na ba mama. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Heureusement nazalaka na basantu, basanta na feminin. Alors bino bandeko, est-ce que ntango bozoloba bongo bomeli bombe to ndenge nini? Gloria Olangi azalaki na Grèce, akoki kosala emission ala moko te, akoki kosala rien. Explication nini Gloria apesi? Gloria alobi ye amesana koyamba ba Fally, ba Koffi, ba Heritier, ba Werra. Sikoyo na Grèce akoyamba nani? Soki alingi asala akosala nini? Bolandi reponse apesi te. Akomi na kati ya Grèce, soki asalaki te mpo amonaki moto akoyamba te. Amonaki bisika akobanda ti akosukisa te. Sikoyo akomi na Allemagne. Na Allemagne nde akomona bisika akobanda na bisika akosukisa. Ou bien soki ake France ata Belgique akomona bisika akobanda na bisika akosukisa. Bandeko, boyebi Henriette Kajinga azalaka na mboka nini? Aka na poto, na Suède. Boyebi Pamela Shekola aza wapi? Na kati ya Paris. Ayambaka kutu mwa bato, asalaka ba emission. Alors bino boza sur Gloria akoleka Pamela Shekola, akoleka Harriet Kajinga, donc akokoma Ado Yuwe ou bien akoleka Ado Yuwe mpo botie deja na salaire oyo akoki kozwa. Namoni ba misusu balobi nga nazwi 2560, Gloria yo yo kozwa ba 6000. Gloria asala site nini ye banda banda à part Facebook asala site nini? Gloria a crea succès nini ya ye moko bato bakomo lande mpo na succès na ye? Tozala clair. Gloria aya na Congo elengi comme travailleur. Aye ko travailler. Alors Grace Mbisi na succès na ye ya biloko ya Lome, alors afulaki ba camera na ye, bato tout bayaki bafulamaki. Gloria Olangi afulamaki. Donc na nsima ya Grace Mbisi. Ntango Carine Mokonzi abeti Grace Mbisi gifle, Grace Mbisi akwei. Gloria Olangi akomi ofulama mpo na Carine. Donc pa ya Grace Mbisi afulamaki comme travailleuse ndenge aza kosala kuna, bango tuna ba Mike Lokamba, ba Tracy Mbelenga, ba Claudie Dasuka na mesure moko. Mais ntango Carine asimbi ye bisika abambaki kombo penza evanda. Azalaki americaine perdu au Congo. Sima mega star, mega star wana na mupepa Carine aza toujours travailleuse. Azosala pa ya Frank Stemay. Donc Gloria Olangi bazotiele ka na bato azoyamba na patron oyo azosalela. Bo comprendre? Donc ebandaki bongo. Pa ya Grace Mbisi soki botiaki Gloria Olangi ka po azosala pa ya Grace Mbisi, Grace Mbisi azokata bilamba. Tango bato bakende kotala Grace Mbisi bamoni Gloria Olangi. Témoignage eza nango Josepha Shako ba presenta ye devant palais du peuple na Mike Lokamba balobi oyo journaliste ya Congo Elengi transfert le plus cher. Josepha Shako alala alamuki lobi azwi ba code sans que asala mpo bo comprendre. Siko Carine Mokonzi ntango abambi Grace Mbisi gifle akweyi pa ba Josepha Shako bato tout ya internet balobi te wana toyebanaki à travers vedette moko boye mais oyo ya ye ezali mama YouTube ndenge Jean Baptiste abatizaki bato mais ntango Nkolo Yesu Masiya ayaki alobaki oyo azoya ye wana mwana Nzambe. Alors Gloria Olangi oyo bozolobela oyo ye moko azokamwa bisika aza mpo Gloria azokamwa makambo bozoloba azotuna azomituna na motema bozo encourager ye to bozolota oui ça c'est vrai bozolota bozo reve Gloria Olangi aye epai ya Frank Stemay. Frank Stemay azalaki na rien. Gloria Olangi nde aleki na succès. Mais succès ya Gloria Olangi ezo fonctionner na puissance ya Carine Mokonzi. Mama YouTube ndenge lelo boyeba Barabbas. Alors Gloria Olangi aza une sorte ya ba Barabbas ou bien boluka kote mosusu bokotia ye. Mais botia ye ba bisika ba Lazare te. Alors Gloria na bino akomo fonctionner kuna na Afrique Info. Oui, na Afrique Info moto amatisi Afrique Info eza Gloria Olangi. Mais na mosala à travers Carine Mokonzi bokomisi ye adversaire ya Carine Mokonzi. Po Gloria oyo nyonso aza nango ayebi bien azwaka yango na bato oyo baza contre Carine Mokonzi. Boyoki bato atangi te? Bato ebele atangi a remercier ata bato wana bakoloba baza na problème ya Carine Mokonzi te mais bayebi ntina bakei epai ya Gloria Olangi ntina bazosunga ye mpe bino ba oyo bozoloba Gloria YouTube eza mosala no awa okomi kotoyo banda makambo. Bozomona yango pete. Pamela Shekola oyo asalaka akokaka fo kondimaka ye. Pamela Shekola abandi kuna pa ya Tracy, ameki mpe babiloko na ye, azosala effort oyo yo ya kosakana te, mpo effort oyo Pamela Shekola asalaka na ba relation na carnet d'adresse oyo azwi na ba nzela Paris ayebi, akoki kozala bongo te, maza toujours na position ya se. Alors bino bokanisi Gloria Olangi oyo adiembelaka colle par Carine Mokonzi neti Barabbas adiembelaki na kombo ya Yesu Masiya, alors bokanisi ke Barabbas na bino oyo babalola yango na feminin orie babenge Barabbas Banyamulenge perdu en Grèce, awa ye sikoyo na kati ya Allemagne, na kati ya poto oyo na Europe occidentale, ale nde akokoka makambo, akokoma koleka Ado Yuwe, mpo niveau ya Carine bakomaka yango te, aza icone. Bon, okoki kokoma yango, mais faut ezala miracle ya Nkolo. Bino bato te bokokomisa moto na niveau ya Carine. Carine akoma na miracle ya Nkolo. Loba Nkolo asala mpo ye miracle emonana, akoma na niveau. Mais ba idee oyo bozopesa ye, moto bozolobela mawa. Mpo na nini boli bomemisa ye charge ya monene boye? Aloba na bino asala Sariana TV. Nani amonaki YouTube bango? Nani amona YouTube bango? Aloba asala Sariana TV. Ntango esalaki 2 semaines, bato bazotune, bazomona yango te. Alobi bozela, nabosani code, ntango nakobeta code ekobima. Mais YouTube, soki osali déjà site, okomi esalami, okomi Sariana TV, obungisa code, obungisa te, yango ekomonana. Mais bino tu, ntango bobetaki Sariana TV, ebimiselaki bino bamvunzi. Oui, wana ntango amekaki yango, bokanisi amekaki yango mpo na nini? Mpo sikoyo na Grèce, bafali balobaki bakoleka kuna, baHéritier, baWerra, baKoffi, baWazekwa, baFerre Gola, bango tu balobaki: bon, awa osali Sariana TV, tokoleka na Grèce, yamba biso. Balobaki bon? Non, asalaki kutu te. Aninga asala mbala moko, ameli mai, ameli pema, ameli na masuba, ameli masuba, akotia commentaire awa te. Ameli na masuba. Lelo oyo akomi awa, YouTube akokosala na ye, c'est vrai, mais boza sûr mosala akosala na niveau bozo imagine? Tala, soki bozosala bongo mpo Karina Lenga, bozosala nde oyo ya bino Banyamulenge perdu en Grèce se retrouver en Allemagne, abando yoka libumu na michopo ezoningana. Bokeba, modèle bozoloba, bozolukile makambo ntina Afrique na bakeni piana. Gloria sikoyo okomi sala, banda koyamba, mpo Gloria mosala, oui, ayebi mosala na ye, mais ici c'est mikili, ici c'est poto. Bozokanisa yango nini? Malweka Henriette Kanjinga, grand H, aza na kati ya Suède, ameki, azosala pe ti lelo, asalaka biloko. Mais Henriette Kanjinga bouton, Karine Mokonzi aforsaka te, asalaka mingi te, ayambaka ne mpe bato mpenza te, donc ayambaka kutu perema te. Mais Karine Mokonzi aza toujours na top, icône. Même oyambaka bato ndenge nini, neti bado yue na kati ya monde ya net. Okorespecte Carine Mokonzi la Baronne, autorité morale, mama YouTube, fille bien aimée ya General Mokonzi, fille adorable ya mama Charlotte oyo aza na empire na ye la Chine. Alors sikoyo Gloria bozokanisa mpenza modele bozoloba ekosalama na ndoto? Meme na ndoto ekosalama te. Donc bino bozokanisa kolota makambo bozolinga na moi na ndoto mpe ekosalama nango na facilité. Soki Mida azwaki chance asambrase na mama Nkongo na ndoto, mama Kimpi ya kanisa azo s'embrasser na Carine, ale bino pe bokozwa ba ndoto, ozosala emission okomi icone na ndoto, Carine akiti meme na ndoto rien du tout. Oh, botika Gloria akipe mwana oyo aboti, elobi ye moko Angelo ya bato. Botika nga papa Robo nakende ata na ete oyo, ata na printemps, natambusa mwana na poussette ya Gloria, natambola na koko, ata napupulaka mama na ye, mais koko akoyeba te ke napupulaka mama, ata ayebi akosepela na nga kaka mpo nga nasepelaka na bana na basi bien sur, mais Gloria te. Gloria, Gloria, nga te mu nazo ningiso michopo. Pekisa nde batu wana bazo croire yo kokosala soki miracle ya ndenge nini. Balingi bamemiso ngambo. Na bato baza na experience na net. Gloria banda mosala na akobandela wapi? Akosala YouTube, ça va, eza facile. Mais boyoki plan na ye te, amesana koyamba bato. Sikoyo na Grèce akoki koyamba meme pas mpuku. Alors akoyamba nani? Carine Mokonzi na Algerie bomoni ye na net. Carine Mokonzi na Russie bomoni ye. Carine Mokonzi na salle de bain bomoni ye. Tala, bolukaka boningisaka, botika Gloria avanda calme. Alobi bien mpo na kokota Allemagne eyaki je te, bafuye ye ti na suki, bakitisi ye mokali, bakoti ye misapi de parti wana bombeli bino. Azwi fui moko epesi ye na kanda, mais akondima avanda kaka wana. Heureusement bafuye ye mpe na bana basi. Alors bandeko, oyo eza rando te na popoli te, mais nde nayebisi bino makambo oyo bozo ignore, bozosala yango na motema mabe, na kobenga yango bozosala la Chine mabe te, bozosala mpe bato mosusu oyo baza na neti mabe te, meme ba Ivoirien soki botraduire bango yango bakoloba gloire yango c'est qui, bolakisi biloko asala bakoloba pff. Carine oyo nayebaki ye te, me banda nayebi ntango natali kaka moke okomona na general Makoso akobina lolo bote kutu akobeta basheti creole kutu ye atalaki kutu chaque jour. Est ce que creole ayebi Gloire Olangi? Ayebi kaka la baronne na papa Robo. Ah, ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, Nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss.